milengele sikawa topesa tata biso mbote ya esengo ya bolingo na ndenge tomesani nkumu ya tata ya mwana ya elimu centre ba mama batata lobi ne tozalaki na mino matete topesaki mwa maloba ebele pamba te ezali ntango na biso makambo batei biso na ntongo malamu nde solo tosalaka attention tolanda pamba te tokutunama na mikolo mizali kuya soko ntango bakopesa biso matuna toyibi te ekopesa biso lisusu soni malamu nde mwana ayiba tata na ye azalaka pauvre azalaka riche ndako ya tata mutu akoyibaka yango mwana akokokota na bachambre nyonso to ya tata biso tozali bana papa Simoki Mbangu yo na ngai donc tokokokota na kati na chambre ya papa toyiba eloko nini ezali kona na kati na tata na biso esika ye alalaka esika ye asololaka esika ye aliaka mwana akoyiba meme esika kobubula biloko na ye mwana akoyiba pamba te ezali ndako na ye biso malamu nde toyiba tata ndenge nalobi ezali ntango na yo na ngai tobengama kaba makako papa elebe alimbuli lelo tobengami bato ya solo tozali bato na mayele basava na biso totundi kasi tokosalaka eloko te pamba te tobimi nano na molongo wana banyama te soko babengi biso ya makaku pamba te différence na bato wana pamba te bango bakosala eloko te ya solo biso ya kotunga bandako soko tomoni ndako ya kitoko tokuku kamata pla wana totungi me nsima ezali mabele na biso malgré bato na mayele totundi kasi soko mondele asali biso nsima te moye te biloko ndenge na ndenge tokuku sala yango kasi moye ezali te na ntina nini eloko ezangi biso yango wana nde toza koluka tozwa si epesamani na yo mwana papa Simoki Mbangu yiba ndako na tata na yo alingaka nini tata na yo alingaka nini te tata na yo alalaka ndenge nini kolia na ye ezalaka ndenge nini malamu nde yo na ngai toyiba makambo wana pamba te azali tata na biso me apesi biso bacondition boluka liboso bokonjina likolo maso makopesa mana biso likambo yango ezali monene ezali tellement éloquente po ate toyiba volonté na tata na biso solo soko alubi toluka liboso bokonjina likolo maso makopesa mana biso ezali liseki te me mingi na kati na biso tomoni yango liseki mpona nini ntango esi eleki na mikolo ezali boye heureusement nzambe azali na patience soko azalaki na patience te nde asilisi biso ntango papa elebi ake kokuma na golf ngai nanemi butonga nalobi soko natiki akobimisa ya solo na devie pateleka pembeni akota na kati na nzela te likambo ezali wana munene kasi ye alinga kaka nde abimbisa yango bamama na batata tozali kokende nazali kokende kuna na Egypte nazali kokende kuna na Israel soko abimbisa yango nde moyen te
ndena ci mwa pontante bwana na kenda na kati na mikolo yo ndena likisidi liboso mikolo mususu na likolo pate na kenda kasi pambate sokwa bibi sango ndema kama bongwani yangwana na bangi ngana lubi sokwa kote na balabala wana voyage na ngai retardé pambate likabwezale wana ba mususu baluba na bango batu wana baluba na bango likambote kasi soko tataki mbango alubi makomindingi mususu tokutala secret na likambo wana ye tata elebe alubi boko mone yango na misu ndoto te kasi misu heureusement joaki déviation batata na ba mama nzela na yo ezali nzela epasi kasi yango wana kaka kokomisa biso esika wana il faut tosala nzela ndenge likambo na balobaki na batata ntango tozalaki bana moke pamba te moto akobokola biso azali te solo tozalaki débrouillard ngai na papa mfuma mbanza tozalaka badébrouillard ndenge mosusu il faut tolukela mama eloko alia il faut tolukela mama eloko po ate tosumile ye elamba yango wana tokei na kati na zamba toke kolokota bandika tosali ndenge bankoko na biso bazala kosala ale toye koteka na mbanza ngungu malgré autorisation te kasi il faut tokima po ate tokena koteka bandika wana tosumile mwa papa sac à farine mama pardon oyo sac à farine ya blé yango wana nde toza kolatisa mama na biso pamba to ezalaki mobeko bandeko na ye bazalaki mandeko na ye bazalaki na foti te me bazalaki kokima kokangama opesi mama eloko bakangi yo jugement te ale okoki relégué yango wana malamu nde biso moko tomeka soko totungilaka mama ndako à l'âge de 7 ans wana kanisa kaka soko mpasa ndenge nini wana ezalaki na biso kasi vraiment likambo na likambo ekozalaka na yango na ntango nalobaki na bino ete na 1927 nazalaki na 9 ans ntango oyo nalakisaki batata na bakamarade na ngai mboka yerusalemi papa alakisi ngai tala voiture na yo na 1927 nazalaki na 9 ans papa alakisi ngai tala voiture wana okokendele natali papa oyo eloko kiti na likolo oyo ezalaka awa na se ndo esalami na ndu te me yango wana ndo okubuta décapotable moko kitoko le 2 avril 1960 ntango nazali na kati na bato na kati na esobe me basika wana babongisi kitoko papa alobi soki olongi tala bato elokotambola nango yango wana pe papa yo lisusu ezali compliqué nakozwa voiture wana ndenge nini papa voiture oyo esalami nano na mokili te me nzambe akopesa mayele yango wana tala kaka yango malamu ntango na ye natali voiture nalobi solo donc soko topersévere ya solo eloko moko kozanga biso ezali te nzambe akosaka na ye te aza na ye mosika te azali esika yo ozali yiba ndako ya tata na yo c'est-à-dire kusala mobulu te yiba ndako na tata na yo yango eza na yango mpasi te nzambe azalaka mosika te esika nyonso tu tozali ye azali aza kotalaka bele biso surtout na ntango oyo tozali ezali ntango moko ya matata bato bakamwaka mingi mpona nini nakitilaki na braza
na le 4 novembre ye mbutailebe ake kukundula likambwana ntina izalaki babengi ngai batu bakufi na masuwa nani mbuto di kambo izalaki isika wana nzambe pate alakisa bokasi na ye tambatile kwa mwana esala manga mpate babo mangai nengai mutu nakuwa kufa na masuwa wana kasi mukolo bango bacheki tata lebi ale yoka na mukolo boy bai biloko babongisa ke mwa po yejo ngai izalite ndakai na Angola kuna kuna na Angola batu bakufi pona nini balukaki nalubila kabinu bandoto na lotaki faki tozalaki na kunzulu na lotaki ndoto tokene kufungula ndaku tolinga kufungula ndaku moko munene ya kitoko kasi tangu tolinga kenda bachenge iloko ni na porte faki emususu ebale itundaki bon tozali kumona ka bakolone ngambo na ngambo zali boyete tozali kokende nini pambate na ba autoroute ndenge bakukendaka ndenge babalabala na États-Unis lungo kuna na miroyo tina miroyo awande boulevard et plutôt autoroute alors kumona ba voiture ndenge na ndenge kasi kuna na kwempate hukuma ndonge apanzi mafuta na yoke ino kuna oleki wapi na libulu afaki obali kubusa na hoteli me soko kaiwana okumi wana kurbe oke kusala nini oke kusukula maya ndenge nini ay ba mama batata ezali bandoto tokirisa mutima lelo engindi fakyo ye lelo engindi moyete biso kumba ba arbitre totala mina biso wana tozala kunimba kana biso tozala kutalaka tozala kukena wapi simba kuna pa moyen simba kuna pa moyen momeli ya masanga eso yangu etumba miso ketumba minano te aye kibangiso ye na lubi na ngadi kambute lelo yo bato baza kundoka mbato makasi oyo mutafipera lubi yedi gorolo surtout mutamutu tutu ya timu ni bulu na bie peza kasi azanga kali kama fenetra kukimi na izalake na yete mmele masanga na kanisi bobu sana kali kambongo bobu mbaka yango malamu tango yo makamu so tuwane kumona na tango na kutuna bino bomoni soko bomoni te lelo yo makama kumi ndenge mususu yangwana batata na mama tozali kokende kiti senu mitima boza la bana papa simoki mbango mpwate boyiba ndako na ye na lubise kuna lubite tango kuyiba kanda kwa papa yangoyo yo zara kamwana na ye yiba ndako na ye pambate malamu ndeto sala elan biso totera mikaka
alelungwa dingumba batu mwindo boko kakasoko boko kakate tina mokolo mwalelo tokozala arbitre di Esengo iyo muntu mwindo aza kuluba odi ngumba batu mwindo iyo moko mwindo okukenda wapye kiati vraiment bazoba ndenge wanangana moni nanute lion atuti kuna ndaki ngai ndake nakokota na ngumba batu mwindo muninga iyo zara kaka mwindo te leka na balabala kuna to kaka de te ya papa elebe yo kandi sine okututela de bondela ndenge wana lokola mama Jobi alubaki mama Jobi alubaki na landaki na radio na tongo yo soto wana izali yote kama ta iloko na yo ibanda kwa ya papa Simo Kimbangu kwa daga ndia kokotse yo sika ilaka ekasi ngai daga na kata tu bako bana bakimbangise batongo vraiment di boma iloko nini mukonjela bango ko pesa ka bango boko kaka soko boko kaka te bobanga na binu te tokolonga na bisu kaka etikali muke nani bayemba kanzembo wana jeteki emana na waka nani nzembo na wana balubi ete papa zali satana kasi tulingana kate satana nanga yo zala kandenge mususu sono bajira bokolo mususu tangu bakubima maseke tekutala tangu ana moyiri susu te mingi bakukanga mana matalanzemba boyibi angwe oyo babenga ka bretel mutu alati pantalon ale akamati bretel ali utia hii ceinture te akamati bretel matalanzemba etikali muke makambwana makumona na batata na mama ya solo tobanga te nalingi kulubila mpana ndako na monkoto pata wana azalaki mwana soko baye na kisasa meme tango ya koli azala kulala ne wana donc ezali sika na ye na 47 taba zarako kabla awa na dendal tango wana sikasa kumika sababu na ngiringiri kuna abe bake kupesa be gaga isika wana na lobake te soro taba pesa ko lupango bamuta kwa madu bazali wana na bamutandre wete na bango watata tamalukawo na batata Eugene Kinzolani taba ya kutala lupango basili kaki pani bapesa ga isika wana
pamba te ezalaki yango solo mabe depotoir moko monene kasi na source ezali kaka wana te na mokolo malelo papa alobi joie kubanga na yo te ndako na ngai natungi kifwempe na ngai wana batungaki ndako wana ngai nazalaki te nazalaki kotinda kaka mbongo esika nazalaki na kananga yango natungaki mwa ndako na ngai 23 décembre 1952 nakoti na ndako na ngai soko nakangami esika wana ntina ezali monene esika wana ntina ezali monene esika tata na ngai alalaki amonaki ete eloko na ye ezalaki esika wana na Kinshasa bango bazali na réunion te na funguli Braza kube ntango mosusu na funguli Paris nazala kolandaka soko natali ndeko na ngai mama ndeko na ngai tata ndeko na ngai mama mwana pardon yo mutu mwindu rien à faire il tozala ndenge nini tolinga ndenge nini solution ya ba problème na biso ezali pana bakambo wana te ya solo lisanga ezali très important kasi et après eloko nini kobima tozali na pasi na kati na mokili mwa biso en particulier tozali na pasi makamanso mazali na yo kasi mpo ate oyiba ntina na yango moyen te lelo mokili mu ndenge mozali mokotambola eloko moko ezangi biso te soko natali bato kuna na kati na salle de conférence et na palais du peuple ndenge bato na mayela batunda kuna mekukamwa naokaki tata mosusu alobi na le 30 juin 1960 Zaïre ezalaki na yango préparé te po ate tozwa indépendance naokaki pamba te tozalaki na bato oyo bazalaki bayekolaki mingi nanu te c'est-à-dire tozalaki na bauniversitaire mingi te naoki yango lelo oyo totuni na mboka na biso bauniversitaire bebo soko na 60 botambola na biso ezalaki bongo na bongo pamba te tozalaki na bauniversitaire te kasi na ntango oyo tozali le 10 mai 1992 bauniversitaire bamosusu mosala mozali lisusu ezali te mpo na nini presque partout bauniversitaire kasi mpo ate tokóma na bacompromis na makambo mazali koleka ya solo bakotrouve basolution et après pamba te likambo wana nazali kolobaka na bino mokolo na mokolo soko tosengi na biso bolimbisi te 0 sur 0 mais epai mosusu baconférence nationale souveraine esi esalami me bazali wapi bamosusu basali na bango conférence nationale souveraine te
kasi meme basala ndenge nini eloko ezangi aussi longtemps liaison spirituelle na biso ya salamité ezali vraiment pamba mpasi na biso kusila te meme soko bino nyonso tu bozali awa bosali université po ate botrouve solution na problème oyo ezali kosala pasi na moto mwindu ekozala te eloko wana yango wana nde tozali koluka na kati na ndako na ngai nazali kotalaka makambo nazali komonaka ezali kobangisa ngai particulièrement makambo namoni lelo na bangi pamba te basolution na baproblème na biso po ate elongo na moto mosusu eza na yango te problème ya ngai na mama fo madongo na kati na ndako il faut biso mibale nde to résoudre baproblème na biso moto mosusu solo aye kopesa biso conseil kasi soko ngai nalingi te ubie mama alingi te baconseil wana ezali nul tosengi biloko ya kolia tosengi banzete ya tolo tosengi baisase alors kuli kozala mokolo mwaninga oyo nyonso bakozala na biloko wana ekolekawa me mokolo ezala te ya nkamba c'était numéro 10 c'était numéro 8 ekoisase mpe na biloko ya kolia mokolo mamatone oyebi programme na biso ntango tokobenga drapo kaka ekoleka desile nyonso na nsima tika oyo tosengisaka matodo drapo na njila ebongo naya kokotaka soko di bosilisi matei ekozalaka na ngai sengo te pamba te na mesani na ndenge wana te muntu nyonso totango komona ngai akoloba ndenge nini wana ntongo nyonso avanda kati na ndako na ye ebongo ntango libondele esili matei masi masili yango na ya koyaka ngai ekopesanga soni epe mawa bino moko bosi boyibi ngai mais soko bomoni boye likambo ezali nzutu ezali eloko moko tellement fragile ya solo na nzutu na mulimu eloko eleki fragile ezali mulimu kasi mulimu yango obombani na kati na ndako ndako oyo tobengi musuni musuni elingaka maoya ye mulimu mpe alingi oya ye ngai nakokaki ete lokola nazali na pepe na porte ifonga nakotaka liboso bino nde bolandaka kasi sikasikawa nakoyaka toujours bino bosi booki matei manso ngai naya koyaka fièrement alors ntango bosi kosala kasi ye baba ndenge nini aza kolala kaka wa bongo wayaka retard pamba te musuni mozali malamu te
mama betango kumana boya kuku kuyete pamba te eza kusala ye pasi fana ni ntango susu na lingi eloko soko bomoni nazali na bando na luboko mingi esali bino pasi mukolo oyo bamona ngana bando baleli lisusu pamba te bamona kende nazalaka na pasi kasi na vi pasi na tina nini na mukolo musala moko bina poso eleki mama bango balo baye nanda kwa Nzambe ngai natikali nanda kasi na mona kete malamu ndina sukula mai ebe mai oyo pamba te presio kuzala kana yango mingi tena tongo pate kuna nakati na shofo oyo na ngai mai maya tite malamu ndina na senyi na mama avande aya chilanga mai na moto mama chinga mai na moto tangu namoni ekumi 8h30 namoni malamu ndina kenda kusukula ebe tangu na mimi kantini na luboko na ngai ya mwasi na souleve mokongo esali ka ebe na kwesima ebe mai ya moto wana ndenge yujura kama kasi moto yango ne supara na ngai kasi solo Nzambe zali Nzambe soko boyo tengai ndebo komo na ngai te bokoma na ngati ndenge na libanda de njutu yongo sutu na makulinyo sutu na zikaki kasi Nzambe kaka lazali kaka Nzambe mai majungira ngana luboko na lukulu kasi ndenge na lubi Nzambe azali kaka Nzambe na kuku kulungula bande kasi lokoma na luboko na ngai 10 mwindu pamba te zikaki mingi kasi Nzambe asia salisi bokomona yango tisusu te nde mputa kubimanga imputa kubima tisusu te eza na lukulu eza na luboko pana na lubili boye eza kana yango tena pesa bini histoire wana kasi pana kulubete mpusa na ngai ezalaka mingi ndenge bino nanga ito kama ti mukumbo oyo mpate tukumisango isika ilaka dongo na kukutika kabino tende boka kama tei papa za kusala ka fier kwenda katanda pamba tenzu tu zali malamu te lobi bozala kiawa na meka kipate na ya kasi natali makongo isalanga pasi na jungi na ndako na mwana kimpasi tangu papa de la ville lui mama ayako sili salabinu de bondeli mama sadisi salinga pasi tangu mama mikala sili de bondeli dans la côte de la chambre vraiment na moni mawa lobi zalaki le 6 juin le 6 juin to négligé date wana mingi kasi makasi matata Nzambe mamona na kina mokolo wana le 6 juin 1921 wana Nzambe alubakete ye moko atinda ki papa ya wana nde makamwana malekaki na ndenge wana ngai moko na komitunaka pangu pambate na mwana kindenge bayako kamata papa ndenge mubulu mokotaki na nkamba kasi namoni babandi ku beta papa kuna ikasi namoni papa ayo kushabisu ake kutika bisu na ndimba nkenge ajungi na ye ikunda baya kututaka ye ikasi papa kushunga disitu kuna ndio batu bazali kuna sika wana kaka tozalaki ndenge tovandili bomoni ngai kakawa ale tata ayo kamata ngai papa mfambaza na mama papa kulutu sika papa kaka pakamiti bisu soko yeloko nini bema kabisu tina ndimba nkenge to sali meme 2 minutes teto kumina ndimba nkenge meto kendela kana yeloko nini tangu tomoni to kumina kati na sobe to bandi kutalaka akasi sika
tutuni mama mesika ni tusitu kumi de kisa mutima tuvandi tuza kutalaka ye baba tungi endenge na ye ndenge mususu tangu baye kulungula ye na Angelu ndenge bazala kubeta kaba mama mikala wana na Angelu lungwina nzete ya safu mingi ba musicien bo mwana kinzete wana mingi ba auto sala kinda kwa Nzambe to kimana ki fondation to mwana kisoko to mwana kite wana na mwadi dusu wana Angelu ndia bimaki metango na bisu zana bisu na ndima kege muke papa yo kamata bisu eke kutika bisu zamba mususu eke siyo papa ndingi nino sala kabisu boy nongana lingite ndebatu musabino lukulangai ba mama na batata Nzambe azali Nzambe ye azali na méthode nyonso tu ya kubikisa mwana na ye jangwana tozala na makasi na likambo oyo tozali kulubila na makambo oyo nazali kutungusa bino mingi na sena lubili bino yango bosibo moni yango nelija na miso me oyo ezali kuya okomoni yango soko ndenge nini yango kuzala to chia mulende to kamata makambo na biso sérieux to zala na bolingo munene na ukake na tongo na radio ndenge papa Kalonzo ateyaki na papa Elebe ya solo mingi bakobenga bisu mempana nini lingumba yango tango susu ezala kaka lingumba ya batu mwindu pamba teye papa za kulubela kaka bere toujours batu mwindu heureusement na tambuli soko na tambula kite na yibika kande bisu bansu tuzali ego porque ndenge na kutambula na ngaye na sina moni ete solo tuzali suka tango na zala kiwana na okintango basali présentation muninga na bisu oyo alugui na Israël na yibite soko oyo na solo laki na yimbar mususu wana. Je vais vous appeler après, asseyez-vous. Monika wana tangu na mone ye azali muntu mwindu azali israélien dikamunino oyo na 66 25 décembre tangu tufungula kinda kwa Nzambe ya Matete mukonje na mbuka na bisu yaki oyo Mbuta Masamba Deba atinda ki ministre de l'Intérieur na ye poitéare aussi de sa présence cérémonie wana mais tango to salaki premier tour poitena zinga nda kwanza mena bisu na ye ko beta na porte mbale riboso mbale mi bale oyo na leo kana mbale mi satu mukonzi na mbuka question apesa ngai encore alobi musala isi nanute ifuna sala tour yempe ala ninga ti takuto ya kufungula nda kwa Nzambe me batu bayibela kaya ngontina te ntina nasarela ki wana batu yo batu mwindu ba oyo basala kina Ethiopia mukile na bango wana tikale muketa kuyiba sekre wana bango batu mwindu yempe yazalika ka ye muntu mwindu ndenge nini akumi israélien yakuna pe bayambiye baoyo bazalaki na Ethiopia mbala di boso bakai ba israélien baboyi bango lebino bazali bande kona biso te bino bazali batu mwino ndenge ni bukumba ndeko na biso mbala mi bale baboyi bango mbala mi satu ale baye ko yambana ya solo bazali kama ndeko na biso otali papa Simo Kimbangu akai na porte na lubini binu yango na 1948 tangu na zala kimbola tukumisaka papa Simo Kimbangu yeza yeko zaya lubia ya solo yo moni pempasi mingi banda 1921 odi zalika kana bolo ko kanga meka kakuna bola tukumi bale na libwa oyo zalia wadakati na boloko ano malamu nde oya kujwa iloko na yo
papa alobi te po ate esalama ndenge wana te eh bien papa andimaki tokenda bakei na porte wana boyibi ndenge théâtre ya bana na biso bajeteki abeti la porte bafunguli batali muntu mwindo afukama wana na banjelu bazongoli kenda kwa nzambe esika wana mokonzi azalaka na trone eh bien bajungi bayokanga porte bayokujungisa tomoni muntu te yezo alobi hey! Ndenge nini awa bino bakobetaka porte te oyo aye kobeta porte awa bino bolobi bomoni mutu te bodikamo te bavwandi. Deuxième fois la même chose. Troisième fois yezo alobi ngana ke kamata ye tata pe alobi kasi ngana tikala sika baye kufunga la porte ebe sika tata simoki mbangu na nkolo yezo bayambani. Alors sika batu yeso bafukami banjelo bafukami balobi même pas nous no bomba bakana biso boye alobi kamna likambe kuzarana tango nango tata lobi lelote nako joye loko nanga yisoko tango nango oito okanaki mbula tukumi satu soko sili nako joie. Donc yango nande le 12 octobre 1951 papa nde akufila kana ye pamba te salaki date ilaka asali mbula tukumi satu na kati na boloko ntina mususu te condamné à mort le 3 octobre 1921. Donc bakukaka ku exécuter le 4 sikasikawa le 4 octobre 1951 papa bimina ye na boloko alobi la kokota lisusu te kuna ndako wana izali lisusu ndako na ngai te na bimi de bela papa bimaki de bela tina le 12 octobre musoni na mulimu bekabani akaina ye esika wana sikasikawa azali na yo na ngai yawa pamba te solo ekubungwa na lukuta te na mwana ndeko na ngai wana tosito solo laki na tata wana soko yo kubimisa makambo mazali na ye nimbo ko bokukama préparation oyo tozali kosala ndenge mate ya tongo ya tata yelo kalonzo ndenge na okelele te ya papa yefa ndenge na oki balimboli circulaire oyo ngana sali kutambola oyo natambolaki nakutaka be batu mwindu kuna na Israel kasi batu wana bazali na bango batu ya libre te bango bazali lukula bamumbu tokutanaka na mur de Jérusalem nalubaki na binu yango tozalaka na bena yebien ntango ngai namoni mwana mwindu abimi na mur de Jérusalem alakisi ngai libumu alobi ete na sana nzala nazalaki na $20 nabusana katika mwana te natii loboko na poshe nazalaka na $20 napesi na mwana pamba te namoni ndenge nini muntu mwindu makulungulu na kilote ya mwindu na mwa blues ya mwindu ngana yibaki tende patron na ye mutatinda kikenda kuna batwana bazakuya bande ko leyo bakupesa yeloko eh bien ngai na pesi na leki na ngai taw to zero ko solola eh bien namoni patron wana ye ayako botla mbongo wana na pesa ki na mwana wana bena mpe zalaki na ye sika wana tangu amoni ye mpe akangule boko ya mbuta muntu wana ali abotoli ye $20 baswani ngana yibi na ngai anglete bena bakamati na monoko anglais wa batunta di solo bena lubi papa pesi yango na ye ya lubi che yo yibite ye azali mumbu na ngai bankoko na ye na bankoko na ye ba koko na ngai batwa sumba ka ye donc ye azali esclave
azana droit pa ko na bongo wana te bena lobi lukula olubi boye ali akamete mbongo ali china poshi na kujungisa pia te yoka na kulia mwana na bisa mwana pasi muntu mwindo na sina pesa kabini masolo wana soko na tambula kite ndena kuku kuyiba makamazali kuleka mukidite kasi nzambe apesi ngai bosongo ya na tambula na mukili nyonso tu na mwana ete biso batu mwindo tuzali sima dinguma na biso ezali mpana muntu wa mwindo kakate ezali kampana mundele kakate jaune te rouge te biso nyonso tu pamba te tulungwa ke sika moko bolimbi sio to kosenga ndenge na lubila kabino mokolo mayenga tango yo nazalaki maladi papasero wana bayaki kuna na lutende na mwana mwasi wana mwana mubadi ebie tango bayaka kupesa ngambo cha suka na ndaku bango balwaki te kambo yo lubi esali bisu passe bino bokosenga bulimbisi pana lesumu ya tata Adam na mama Eve ebongo bisu to tundi na mbindo to busa ni nzira ya solo ana lebite c'est-à-dire bisu to koboya muntu te mais bisu pamba te to monene mpasi na bisu na bino bokese ni buzali mais ya solo les apparences trompent pamba te bino bazal ko sala boye patelo me bongisa bisi yo somala mo ndeto sala na programme bisi to ko sala yango yango na ba mama na batata biso to ko kuzala xenophobe te pamba te papa lubaki meme na banzembo to ka kyango na monoko wa papa na ba mundele na batu mwindo na ba oyo batu bazali batu minene na ba oyo bazali batu muke ndenge nini c'est-à-dire les riches comme les pauvres biso nyonso tu ndenge isi salami ndenge tata mawe talubaki na bino lobi kuna na Afrique du Sud nde lobi nde isalaki bendabika bandimi na biso ndenge na mokolo mitano na mokolo mine babongisaki poate bakoka kosenga bulimbisi mais heureusement papa Dias azali kuna a téléphone ngana lubi izali lobi tele système izali kaka banda le 12 bango ba mbongi saki na Putu la même chose bele na Putu to lubani na papa Dia Kanwa de heureusement téléphone ki bisu de bision surtout mokolo malo 6 nde to lataki basak donc esi kanyon so zar ko jila to préparer ngana lingitende to échouer to lata basak bele ya dibanda ekuna na kati ezana bisu ndenge mususu to mipeto la ba mama to mipeto la ba tata to mipeto la bana pamba te likambo na bisu esi ibelami ezali ntango na yo na ngai to zala na préparation kitoko bolingwa ndenge wana emone nanu te ndenge na kutosa mibeko emone nanu te ndenge na kusala masala na bisu emone nanu te na kanisi ba mama na batata soko tokozali ene solo bana papa simo kimbangu tozali kumibongisa tozali kumilengela programme ngo ndenge yango izali oyo tosi topesi oyo ezali kaka soko ndenge ni me programme ndenge tosala kama te na biso na mokolo mayenga ndenge wana mokolo wana ba jeune bakosenga bulimisi ndenge nini biso batata na ba mama tokozala vis-à-vis la bana na biso ndenge wana mokolo wana ba mama bakosenga bulimisi epai ya bana na pa ya batata ndenge nini biso kozalila ba jeune ndenge ni bakozalila ainsi de suite wana neto zali ko bongisa ba mama batata to iba malamu ete mukuma wa yango epesa mene kaka na yo mutu pamba il faut osala de mariage na rubina binu ete mingi bakulanda bisu mingi bakozana bisu elongo kasi malamu nde yo muntu andako si okanaka deja dalikambu osi omesana ki yango abie malamu nde tozala ndenge mususu lukola batwana bakoya improvisation
na biso improvisation kozala te pamba te nous sommes déjà avertis esika wana bamwana batata nakanisi tookani totia mulembe tosala misala na biso makambo wana ndobaki na mokolo wana yenga ile kati mpona mondele wana ebie yasolo kaseti isiye tokotala nanu yango bongo na ibi malamu de reaction kozala de kama mususu na linga kulubila na lubila yango bandakala na pesa ka benu nzila muntu na mutu akota na parti politique oyilingiye mana boya saka mutu te na tinda ke mutu te ndekenda kuna pamba tena sina yibiete tozali libre soko na kei soit na bazali na patro bango bazali bien ngere ko ku boya tende akena kufinga muninga uyo pamba tena zala parti na yete kasi ndenge na moni ne pesa ngai mawa soko to ya watu ye na culture nzambe ezali te soko to kei pembeni to bandi kutonga na to bandi kuluba makambo matali parti na bisu wana pardon patata pardon ba papa wana bolinge ku diviser di nguma na biso toka bwana wana ezali musala satana malamu de to sala mutu moko to bimi di banda mutu na mutu akayi esika ye asalilaka kasi ezali te nde to banda kuswanaka to banda kumana mkanda to banda kupesa matei ezali dangereux wana ku diviser di nguma na biso to linginde to kabana te to zala pate mokolo wana to pesa eloko moko na nzambi tata na kolo yesu na elimu santu ezali boyete kimbangise oye donc esika wana ba papa ba mama na sengi na binu batata bozali na ba parti na sengi na binu unité de kama na binu soko bozali ko da sika na binu posala ba discussion na binu kuna mais soko bokumia wa solo to l'accès to zali ini nakati na ndako pamba te namoni famille moko nakati bazana ba parti misato famille moko kasi namoni moko mususu bango yoso wazali esika moko bayo kulubananga yine papa mana zaga da parti boyo soko to zali ko da toko kana kate mais soko to kumina ndako wana itale bisute wana bango batuna mukidi kasi yo mwana ndako donc banda lelo solo pardon na sengi binu mukolo musuda kufuka mana binu na esika wana vraiment to yingirisa makambo ya parti politique na kati na linguma na bisute na pesa ka liberté zala na yo esika nyoso to yo lingiri kambute mekuboya muninga na yote kuchira yen kakate lobanda kuswana ka lobanda ka kulubana makambo yo makukite zala mabe bato ba yo kutala kabisu ndinde makambo na mwana kina journal mukolo wana porque oba lubika si muntu wana sala kyangu zalika na kati naenda kuna yote na kati naenda kuna ngai ndenge ni wana me yempya zala ka kimbangiso ye mutapesa biso information wana esalenga pasi eko sala mandenge wana te toka bwana te bana papa Simo Kimbangu toka bwana te bana papa Simo Kimbangu to tambola ilongo toka risate tika esika wara soko to sika to na kulubara la vérité oui soko bazali na bino esika mboko ta bosala ka ba discussion na bino bosala étalage bino ndenge kuna ba position bosi bojwa soko ndenge nini kasi awa na kati ngumba pardon to sala la kama wana te to sala ka propaganda na biso na kati na anda kwa nzambe te ezali mabe na kanisa sita wakani sika wana tomilengela soko eloko nazali kubonda na wana kati naenda kwa isili netango wana tango na kupesa binu yango ebe batu na krompa na bango bazala ka bafaki bazali na yeloko na bango oyo bakutala
ah papa sengi biso boy tala ndenge tukusala tala ndenge tukusala tala ndenge tukusala ba koreki ezala ba jeteki ba dirija ba mouvement nyonso tout bato bato bazane eloko na bango oyo bakoko kutalela ndenge nini bakoko kutambola na eloko wana mpate tozala na préparation kitoko bolingi soko bolingi te kondima na kusala ezalaka makambo mibale soko tondimi yango antuka na kusala fier mokolo wana soko nazali lisusu na nzuto soko nzuto esi ekendaki na yango me molimo ezali kaka na bino tondele baba nsambo kanisi le 22 oyo tata surveya si akufaka na yekala kasi asali mpe defile pate boyiwe nde azali solo azali vivant akameti carte na ye abwaki na nzela carte wana ezali na biso kasi akufaka na yekala kasi akoti defile balati mpe elamba ya basurveillant balati na ye elamba mosusu moto akoyiba ye azali te kasi pate alobi ete azali vivant akameti carte na ye ya surveillant ale abwaki wana oyo baya koya nsima baoyo balekaki liboso bazalaki bamonaki yango te kasi baoyo bayaki nsima bazwaki yango wana elekisi ete tokokufaka na biso te tokendaki kobuma na esika moko na 1952 makambo wana nakokoloba na bino yango te kasi ezali na ntina najungaka wana kisasa na le 25 juillet 1952 tako tonongwaki na kananga tokendaki kosala tokendaki na nkamba epe tako tozalaki kuna likambo moko ebangisaki ngai namoni papa apesi ngai bafungula ebele me ngai natalaki me bafungula ebele na komema yango ndenge nini alobi oyo tala kuna tala kuna tala kuna tala kuna ebi ya solo ngai ndenge nalobaki na papa me ndenge nini wana ndo mokolo soko ekoki fungula awa bato boyo bakokota kuna po ate bakende esika wana tala yango wana nalobaki na bino ete namonaki batata mosusu basi bakufaki kala fumulo tunu namonaki ye nakendaki kokutana esika moko na batata oyo bakomela kala bakufaki kasi bato wana bapesanga matuna ebongo oyo papa okutika biso awa kasi nga nayebaki na bango te nayebaki bango te kasi ebongo biso tokotikala kakawa bokoni bakolongola biso likambo wana yo moto kokata yango ntango oyo bato ndenge wana batikala na kati na esika bato fati bandima yango ezali bakoloba ame papa vraiment na kanisa zani likambo koloba te yango wana l'imagination na ye eza kotambola bamamba batata tokotala penza ntina na likambo bato ebele oyo tala tata kuna azali kuna me toyibaki ntina te nde nkolo yesu ntango akufi akiti esika bato oyo batata abraham bamoïse bato ebele wana bakufaki liboso na ye bakotaki na bango na likolo te bazalaki kotina pati afungola bango porte ndenge nini oyo pane bajili ye me biso si toyibi malamu me babata papa no way bako bakendaki likolo te bazalaki kutila ti nkolo yesu afungola bango nzela nalobaki na bino mokolo mosusu awa na 1948 yesu akamati fungola apesi papa simoki mbango me papa simoki mbango alobi tokatanaka 30 ans yo osali 30 ans ngai mpe fo nasala 30 ans ndenge na bookana na biso ezali esika lesanga na bango ezalaki biso yibaki na biso te ya solo papa jili nsima na 3 ans
c'est-à-dire 48 51 pays. Donc kamata tanzambe ezali kusakana nyango te ko kamata bi kamata na te apa bate na moni boye tika na joie ndenge boye te ko joie te jila ba pesa yo wane 10,000 de kamata tanzambe ko ganda kapele ndenge wana na lubaki na 48 ngana zalaki na 30 ans na 58 na kuma na 40 ans batata na ba mama tango yo zalia wa na kati na mokili ko kanisa tende a na kutikala wa dibela solo to kumana kabato wa kukufaka to monikasi soko moni liwa izale ko ya okimi pana nini esika yo longwaki oyibi kasi sika ko kende oyibi angote bana tangu wana obandi ko lenga na bafungula wana epesanga papa na 1952 maintenant on a tali fungule porte na ke kokutana makambo ebele donc lelo yo papa mama oh mpana ni bisi nyonso toyibi ete to kamati noa asala kadi kambo kitoko ba okana kana nzambe ba lubani na nzambe penza solo solo to kabati mambo ta Abraham bango nyonso to situ yibi ete mato ina bango mazala ke makufungwana miso na bango mazala makufungwana Abraham jo mwana na yo pesa ngaye Abraham ake kukamata Isaac memi yekuna sikasikawa tango kamati mbele mpata boma yi na dikolo luete tika mwana na yo na mwana nde solo kulenga kangai tala pembeni okana kokota na meme wana atala pembeni solo meme azali wana Isaac babomba kayete tangwana ndia butaki bana mibale Esaü Jacob tozali kokende tokomona makambo na bisu masali pwelele muntu mwindu tosala ndenge nini tozali na bisu na mayele tozali bazoba te totundi na mayele basava na bisu batunda batu oyo bakaida putu bajekoli kansi bakuka kusala eloko moko te pana nini likambo moko izangi lelo oyo mpasi seye Afrique mobimba tozali na pasi esika ezali kimia ezali te ya solo tozwaka ba independance na biso eleki mbola tuku misatu na moko kasi tina mokolo malelo pate to bénéficier independance na biso moyen ezali te mpona nini ndenge tosi tolobi na mboka na biso na Kisasa soko na mboka na biso na Luanda soko na mboka na biso ya Braza ata moko ko kumana te pato wokela bana na yo mawa na pasi yo bazali kumona kapana mbula pana butongi papa atali kama moko kubola bana no mawa te pato chila biso kimyana kati na mokili mabiso mokili moye mozali kado yo nzambe pesi biso kasi kimia izali te malam de to bomana na biso malam de to sala makambo oyo makoko sala mate ya solo tabulela na bana ne utalana no mpasi bango bamoni banda tongo bayaka wananzala nanda kupelo ko kuzali ya kolia izali te kasi bango bayaki na bango est-ce que papa
na kati na bano tutundi awa tondimi na biso kopola est-ce que bana kitoko bazali te oyo baza kolelaka butu moi po totia kimia na kati na mokili mwa biso nzambe tata nkoli yezu eli mosantu malgré mitima na biso makasi yo nde okobongolaka eloko mabe obongoli yango ekomi eloko ya kitoko kwani tokamata na biso nkanda koleka papa okela bana na yo mawa tika te bakonzi na biso baoyo bandimi ete batambulisa mokili oyo batambulisa yango na solo na bookani na kubunda te na koteya mateyi mabe te na koswana te kasi bamoto oyo akamati likambo kitoko aci baetudie yango babimbisi likambo kitoko mpona nini na biso abo na kati na zairi mokili mwa yo bongo nde kobunda kaka mokolo na mokolo koswana kaka bele mokolo na mokolo mokolo balikambo kitoko ezali te lobi okooka boye lobi okooka kuna boye lobi okooka kuna boye mawa ezali biso ata mwana moko azali te na kati na bana oyo bazali komonaka mpasi na lere boye bamosusu mpe bazali na kati na bandako bazali komona kaka mpasi mpamba te bazali na mpasi bazwa mwa eloko bakolia bazwa mwa eloko oyo bakokopesa na yo bamosusu bazali na yango te kasi baye kaka baye kopesa oyo ezalaki na bango na kati na ndako bongo tika bango na nzala nzambe tata nkoli yesu mosantu ya solo tusi toyibi mpona makambo ebele mokili mwa biso mokomi mitelangana gouvernement na baparti politique na baparti nyonso to oyo na ndenge bakalisinaka yango tia mwa likambo kitoko na kati na bango papa ezangi oyo eloko te ndenge tolobaki eloko ya mabe yo moto kobongolaka yango ekomi eloko ya kitoko sikasika babisi nyonso tozali kolinga changement esalama mais changement yango na kobunda na kobomana na kofingana nakanisi ezali changement ya kitoko te yango wana yo nzambe na biso bongisela biso po ete tokoma nzela pwelele ntango tosengaki indépendance tozalaki baparti ebele kasi mpona bobongisa mokili mo biso zwa bosomi ya solo tookanaka bele mongongo moko tozwaki indépendance elelo oyo soko totali le 24 avril 1990 epesamalaka discours ete malamu de changement ezala baparti ebimi kasi mpona nini baparti yango bookani bozali te papa teya bana na yo satana asalaka na ye motu te bana nyonso bazali kuna bazali bana na yo bazali kolinga ete mokili moko na liboso tika te tooka pele mongongo na yo tolela mpona peuple bazala tranquille allez très bien allez très bien atambuli ne na butu alali ne na ndako na ye moto akosala ye mabe azali te kasi na ntango oyo mpona nini tosengaki changement mpona nini changement yango te na kolukela yango makambo ebele moyen alala na ndako na ye ezali te moyen mpe atambola librement ezali te ezala moko ezala butu bato ezali kobomana kaka yango wana tata nzambe toleli epai na yo katela biso likambo wana papa tika te bookani bozala na bato nyonso babengami ete batambolisa gouvernement batambolisa conférence nationale batambolisa makambo manso bele na bookani na kubunda te na kuswana te teya bana na yo papa pate biso banso mpe tosepela yo ozali nde tata na biso mabonga mazangi na biso bana te kasoko tokamatili biso kanda koleka moye te pamba te makambo manso mokobima na mokili oyo bato bandimi te kasi yo tata na biso ozali bongisela biso po ate mokili na biso totambulisa yango
ndenge osengelaki tika te kimia na nkolo etambulisa baparti politique gouvernement na makambo maso ezangi nde tokozwa yango na tena na bolingo na bino bele kimia na nkolo yumi na seko na njutu mpe na milimo na biso kimia na kati na mokili mwa biso banda le Bas-Zaïre, la ville de Kinshasa, le Bandundu, l'Équateur, le Haut-Zaïre, le Kivu, la subdivision surtout, le Chaba, le deux Kasaï oriental et occidental, les Allemands qui moko. Tikate, Bangonyon, c'est au bout de la carte de Mokilmoye, totambo de Samokil Nabisu, au lieu de Kenako c'est comme tout sous sous les pour la Kabisu, Yokaka, Batelebisu. Yo mutokobongo la kailo kwa mabe bongo sangu kitoko makampe mabongo sami bele kimia na kolo mira seko na njuto pena milimu na bisu Afrique mobimba to senga ngo kimia l'Europe Amérique Asie na Océanie na komuna tata mwana pia ni musanto amen.